et l'autre ande kangie belé ba koseli enfoutema ti enfoutema côté afandi atela kaso pena enfoutema za vrai enfoutema na logique ba tu ba na Congo 100 kangata 10 nonati bino ko miko tsa pamba sa benga bino vraiment alba no polele vraiment bino mobala ko zonga ngala moi j'ai comme entraîneur na mais moi c'est tangate moi c'est uta mboka mobala universitaire mais mobali makamba komi na suka lembi po famille ne kutu babite tika po nzela ngo tungisi yo mingi ba engra bazati le même maman bote akufita za parce que li papa 500 kaka mais papa nzambo on a bar champion ouais na lo ba no soko yo kinga original na vie conseil gratuit zanga na yo tout okomana lobi zanga na yo tout mais zaka na dignité ko pesa au valeur ouais yango na lobi na yo ba ingra bazatalebe ba garçon mingi mone be na basi ba otama na bala waya foti na bango te bolingwa pesa ki na famille bolingwa pesa ki na mwasi na mobali et trahir yana bande ko musuba ko bebse lo copie sa oyeba yozo kansa ba camarade zo ka famille na propre ma sola na bouteille ki mbete ponche magotu balala ne to la sagesse on peut se schéma ouais o matima kasi ah bisonde secret ya makambo pete ouais ba ilo penda mwasi ya poto rien beli mwasi atanga rien kaka ya mboka wana alandi bolingo te alandi ndebo doki motema malamu akuta na difficulté présent ba garçon musoso mona personne ka bimia $5 et uti pa mwasi na bi ba se mibala lelo te mibala lelo ba kuma kota nyongolo la pambaso linga pêcher ngolo munene azinda kala ache or Dakar déjà mis ça du soko kaushi ngona fufe kole ekoleka tama tenda Dakar na pambio kanche kwa bwaki Dakar njoka ndecha pa misangola munene mibala kisasa soko mwana zokosa manchi pesa ngabo njoka ndepa kose lobi akoma na mbonga zo fia pembeni na chaeze zemi wana mibala be skroneti babiso mibala kisasa la pipa baba venturier yango moni mibala kala azaka soka mwana ba papa kala te atanga ye moko metango angindi azo présenter mwasi mais yondo tanga mwasi atanga te comment zo présenter mwasi outa na mwasi muso aza mokonzi na place bachaye ana posa bimana mobala atande banduma bazaka te mwasi asala gari okobima ne tongo tipo kabike na gagner confiance mobali kwenda lukela kanga voilà mais basio bakenda ba copie ba débrouiller ba salaka akoma lokwa na esprit mobali ba posa njote koma ya koluka ndamu yana mwasi muso aza na mbongo na mobali bazaka na ndako tantôt si une semaine donc quand tu vas là la mettre mort ba ko sa bolingo tantôt 3 fois koleka 7 fois pe belete na lo ba no polele po constatation za makamususu vraiment so kompanenga ouais ayebi nani abomba yana ba pia kamusu même chebino bandeko no propre ba ko baile yo camarade musu sa ko yeba ote bokutani kaka soka lingio na vérité mon style tuti pia ka nyoso chebino bando benga na massa zo peso solution mais ye pa bonga te na mukia zo kote na contexte massa nanga jona zoya so ke bochele badi donc baile yo kiti yondo zo pepula ngosu na papier na papier mon château na mbo et là si que zwaka ka bon so ko bon sa to fandi to ba o so tala na biso frère tester ya vie eza okubunga te ko eka poso ko zana position de faiblesse o mitika kana façon nyonso ba kana mingi na miso santika na lupango koto monika ya mbelo santiki balinginga te ozo forcer affection na makasi yango mon okanga très bien et ana oyo ba nyokola ye pa kota makampa mwasi bande ona ba sala bango bongo na mususu dans le vie du kaka pozonga giga bon tamboloka na franc mais o nzamba tshela biso to atozana no zanani liboma abebisa makam akoma na contraire ya bag tant to mona ke na fulu to sekra ya mona ke kune komi danger koleka mukili mais pourquoi va kati après ça za na franc mais batunyo sa ta babeba maboma te bon liboma kati a France mbang e ke ba kamesha mbangi tout tanga na zonga si maela ki bomote koti liboma ke pembeni soka kati liboma ezo grata ba papier na simba nyawa wapi sakana yo bate ya privilège pia yango na jebisa yo tambola na ekenge na vie ko bonga ndenge toyebela kaleza so zana mbongo nde bakolokao lelo atambongo te courage kaka bana no bakola kana santa bien bimaka na lipapa songa na lipapa ata dimanche tambaka na lipapa mais soka bana basomona ba osaka na lupango baza à l'aise omona kana lupango dia mal à l'aise koti bana no bakomona ba miti febe bongo kolelanga bana basalini lupango ya yote yanga te to biso tu bafute koma ko saka na bana anga de so ndakuka kaka peine ya libala eza te kotia mwasi alliance alliance eza bien mpo na raison mais koyepe kotia alliance obangi biso na bolingo solo eza te bateyaka binoko Pasteur John naoloba no polele conscience ya moto atanga te ezofundaka nalinga peti te mpo aza mwana ndeko na ngai ya quartier euti wapi ezangi lelo ebelo basisi classe nazoloba no polele talo bango français mais eloko wana babuka
mwana na o propre communage à mwana na yeso que zata ko linge pour ça piaka à profiter vraiment mais tala français na munoko poste pe na mwana na pays ya munene au diriger pe bato be ba pesa ba benge chef mais na sima ndumba ko le kapaka juma vraiment ana lubo na meminga ngambu ai vraiment comment moi si basala libala te mazana esenga ko lamba na ndako na nzunga milinga ondira la mina na recho foyeba bola afula ba ko pesa ba technique so kimia wana esengo pesa mobile nanga batika ayo ko mekana quartier ko bebana bango na bango bakutani wa français tangaki na Louvain na Avar na wapi na Louvain tango basangani bakanti mele batanga ndiko pia raison na petit lelo manka ya ko sakana ti ai bisayo vraiment nalo bapolele to tango so kanga zuwa na salioni est que français na ona koti te angana bien na tiki so to kutana mindele ngana ko bimaza zoba kona ibolo bango ngo to malako baba siko yayo na ngani bon comment mutatanga yoki fa yuzu zuwa mikolo na Congo to pila bango na challenge bon passe à Congo tala biso te basira to tala TV poto banga m'en fou OK to ke na TV wapi français na bino bande bito bika bobalo ka po boko sabi biso nazo bano makambo so yokinga ni nazo tirer leçon mayele ya kibomoteleki ya classe ya classe ezala ka pesa olipa na kimia ndongo zo sala zo de compagnie bazo so ngelo mbongo so mimutu kanda ndako ba o se pété babata voilà otali papa salaire na ele qui me passe $50 kende na ndako so bomba plus de 14 personnes bazo tanga puis ondima te ke ndako ila lanza voilà contrôle ni tata saki na mbongo mukesa ikontuna baka bomba bana malamu Oba na otala mbale komi moko na biloko kana te bazo chela. Tala ko feti na sani mo songa pamba te ba chelo wangila. Ai. Turi na mesa ba kinelebe ebele. Bambolo ngoto kitoko kewa ko sika sika banga ba bwa kande ba tolo mituna sa na sani. Ko tafuna ngona mzala ndo bikedi mututa mesa soko njazo kanta makokoto. Krat. Yango moni biso bato mwa kala. Naza penda kala te me naza parmi ba o bakuta mwako. Ndambo malamu wa Congo kota suka vebe ebeba vraiment donc na une époque wana sikoyo na mukili yo moko foyeba ngati na zao ko bonga na nga eza bomengo te po bomengo eza ka kombo moko to pesa ngolo kumume e fanda place ba tutokanisa te OK bomengo ko fanda pa na nga na misu na fola mais na sengwa mukio na zoko lokwa na lingango pona zaka pia kere pesa nga raison na mwasi bana ba kolondre ba kenda ka vacances mais njoko ba bimata kisasa te na zaka ka me bana ba jeu sengo comment mo bala voyage ta zaka na kisasa mazokola ne sengo pela la ka kitoko na poka melima bière moko matame bimi pa bike kisasa tika la boye patron le kana mbongo soko tele patron tu voyage aux États-Unis na Canada na Belgique soko tele ndia kuno bite muto pena nga za ko nginga mais na vérité aza mal à l'aise OK mais na misu apila biso na vivre le quoi pile bon soko moninga na pani seke pile nganga ina nga bien pile les années ni nzala voilà soko liete nzoto ko tarna mabolembu seke fait pile les années tant ko lia nzoto zo ezongi na ko kanga maloba mingi te je passe directement ya ko saluer avec gentil bonjour pasteur John bonjour mon frère bonne santé très bien par grâce vraiment elo na sepelaka nanu te na ya pasteur John alobaki non nazobela non naza malamu te donc c'est que nzamba batela ko à tel point que ozala kaka bonne santé pour oleka na ko servir biso te bon eza pona ko te aka te nga nazaka na santé malamu po nzamba tianga depuis na yati lelo original est-ce que pile soke sili montre ce qui pile sili est-ce que montre kufi te kufi te montre kufi te me pile ici et sili côté pile aussi la montre te et telemi so utana mtamwe ndenge tenni pendant 10 minutes ba montre ça ya kobe montre ko seka nganga ni te pile ndesi et sili so ba changer pile nazo nazongi vraiment et c'est mon nyocha pile sika ba kumso changer pile mais montre ça ya kokufa et vous ça la goût ta on comprend on a vivre le quoi pile bon so moninga na pani seke pile nganga ina nga bien pile les années ni nzala voilà so ko liete nzoto ko tarna mabolembu c'est fait pile les années tant ko lia nzoto zo ezongi remarqué ko mo ba tuminga ba comprendre te pour moi biso to kola na ba koko banda bo mwana kokola na ba koko eza na avantage ba koko ba uta mboka ba ila aw oui oko remarqué bana bana mike ata bobeli te ba saka biloko moko ba tsaka ba makasa ba tokisi po ba tongola bino po courage ça ouais oko sa biloko moko ba tielo kwa citron na kati makasa tango zo mela lokwa mabe menzo zo tonga nzoto mikueku ekuba oko remarqué bana bongo ba bela mingi te par rapport à bana lelo ouais ba bota mingi me ba tongola bango te kisi muke toke pharmacie ndeto tala ki film to pesa mwana kisi
moi na tellement kiboko ko yete kimindele le kitro na condition via qui ça c'est manquant moi na 4 mai moi na simi de la coup akufi oh famille balelinga moi vraiment o memi via ligue c'est pas moi na motela kana TV mais ça yo hey netika bando vivre novela simoko na we bisayo biloko wana e perturber concentration yango moni biso bato moi kala naza penda kala te mais naza parmi ba o bakuta moi ndambo malamu ya Congo kota suka febe ebeba vraiment donc na une époque wana natali vraiment ba mikolo nyonso bazali kala batambaki na ma ordre mabe ya kala ezalaki ya makasi koleka lelo bato bayebaka te mais ya lelo bimi polele bimi ebele bakumisi yango babangi koleka ya kala ezalaki ya moke mais ezalaki ya makasi vraiment. Nate sans comprendre. Ouais, pasteur John. Pour ce total ben mibi ya kala bazana kisa koleka mibi ya lelo. Ouais. Mibi ya kala bazana kisa ça me bomo na été. Oui. Mais aza muyibi soko tali bar poto ata yili okena ngango omona so muyibi ndenge nini comment mutakotia moko na compagnie bimi na 50 filles à goudron bon pas pour me manfo boza 5 personnes mais bimi sango ye moko atuki compagnie ko koya tamba ko tala kaka ye ba walas voilà babuda bajango ba taba na TV ba samba balekana te la TV est muyibi ni obeta tena mibi ya kala pour comprendre mais tant de mando sala ngo masqué lelo babimi ebele comme si baleki nzokande pepele ndenge ba fille ya lelo pasteur konino lo mibi akala bazayi so ba koya ba komeli bino lettre yango na yebisi ya nazo pesa be exemple pour na relaxer ke bato lelo bazo kanza ba pile akala na koyeba voilà oya akala bazaka na maîtrise pour bazaki na contrôle technique ya civisme ya vie OK o tikelo na poto ezangi na Afrique voilà na Afrique tikena ba payer ko luka soko tali partout côté perturbation ouais nazo bano makambo so yokinga ni nazo tirer leçon mayele ya kibomoto leki ya classe ya classe ezalaka pe pesa olipa na kimia ndongo zo sala zo aider compagnie bazo sontelo mbongo so mutu kanda ndako okoki kozala mayele ya classe babetelo maboko mais kote kovive na bato bolole vraiment nga nazosenga bazanga ta mayele ya classe baza na civisme kozala na boboto baninga mpo mokili ekende malamu vraiment soko tali pasi ya Congo nyonso ekoka pe pesa Congo kimia ningi ezozanga muke basepelebele bale na mbongo tondi na ndako vraiment mayela kotanga eleki mingi misi bango bagoigoy bamipesi na français sa bakontrole makambo nini tokopesa pays raison bazwi sagesse ya kala ezalaka na bapapa babwaka bapapa bakolisa bango bazalaka na titre malonga te me babomba bango ba 14 personnes na ndako ebele bakoyi bakonzi bauta na bandako bazalaka 9 13 bon ba papa kala bazaka bobota tabana boti te fasenga bavanda ouais ba papa kala mais so tali salaire na ina ba onatra na ba Sogeira na ba Shani o ba bloko totanga wana na ba compagnie moko ya kala so ki ba compagnie moko ba OCPT babata voilà otali papa salaire na ele qui même pas $50 kende na ndako so bomba plus de 14 personnes bazotanga puis ondima teke ndako ilala nzala voilà konto ni tata saki na mbongo mukesa ikontuna baka bomba bana malamu bana no reba iba maelo ba papa bakolisa bango tongo bango bakoli bakomi batu babongi bawangani makamba ba papa loka ba papa batanga ka bien te seke ba maele te bango na bango bakutani wa français atangaki na Louvain na Avar na wapi na Louvain tango basangani bakanisi maele batanga ndeko pia raison na pays lelo manka ya kosakana te bisayo vraiment nalo bapolele eloko pasteur John Lobi ezaki vraiment il fallait to solango mais anticiper salinga bien na lobelango kaka lelo tozo ko observer na kin na biso on dirait valeur mbongo et dépendre na mutu omona mutu mususu azana mbongo ebele mais ndaku na ye malonga te asisa yango na babar na baloyenge mais mutu mo azana mbongo amuke mais osala commerce problème eza boye problème d'abord ya mbongo te po mbongo mutu to atomoni mobola azaka na mbongo po tia koma kalobi seka azaka na mbongo ebombaka ye voilà kosima mbongo mutu nyonso asimbaka mbongo kozala na mbongo ebele nde epesa mela bato nyonso tuti po bazaka nango neti baza ya mikie nde babimaka na konto lokola baleki bao bazwaka po bao bazwaka bayebi kopesa vika na loyenge sa bapesa vi na bango raison kobomba bango o babima na mbongo ya moke babimaka lokola bazanga miso tina na miso ya bato oyebi mutu alingaka ndako atayelaka oyo aza te okomoi na lipapa coupe katana comme si bolole mais kendo ta ndako bato azobomba ya kilo ti azobima azosala susi ne kaka mwasi na ngai na bana bakokola ndenge nini pene ya libala eza te kotia mwasi alliance alliance eza bien mpo na raison mais okoyi mpe kotia alliance obangisi biso me na bolingo solo eza te bateyaka bino ko pasteur John naoloba no polele
Pasteur John. Comment on a mususa tia alliance kuta so bon so bon na alliance pour PCR c'est que le la bala za alliance. Donc on va finir sa quartier boutique à Solanda bango to ba kopa kindumba ya yango wana mena alliance na loboko. Bobo zemona kutu sa alliance on dirait mutu mabenjo ka mutu malamu ye wana. Comment mutabeta ka kopa za na moi si kuta bala ete manga ko tia fia quartier sur litoité. Service me wana matanga te. Or batu ba bebsa ka mukili batu batanga te. Et bela ba ya kara batanga te me ba batela ka fio ko ba leka université. Comment ba to sa ba leka ba ninga ti lo ba pesa bango valeur que na bebisa ete. Akola na misu nanga. Na saka nanga ko ba melonga te me na soka ba la na kenda ke kala. Komela nanga eza yanga po depuis masali nganga na zaka momeli. Banda na tia fio lito komi yanga na tikala awa fio na taza pemba taza mwinda uti wapi macha litoi ezate conscience ya mutu atanga te zofunda ke na linga pecho te posa mwana ndeko nanga quartier e uti wapi ezangi lelo e belo ba sisi classe na so ba no polele talo bango français melo kwa na babuka mwana na o propre combinage mwana na yeso ko zata ko linge posa piaka a profiter vraiment. Mais t'as la français na munoko poste pe na mwana na payer ya munene au diriger pe bato be ba president benge chef mais na sima ndumba ko le kapaka juma vraiment ana libo na meminga ngambu ai tala parce que John meminga mbute alobine kaka po eza toli ya pete o sepeli na yango o saleli o sepeli na yango te yoka de qu'on appelle ce conseil ouais ke bana période tout ça so ko zotambo na batambongo contrôle la technique pour pia kana ko profiter ça so ba bêtise ça nga mutuna makuru vraiment alors ba no clair ouais ke bana pia kana me mango ekenge so ko lingolenga pia makasi kanisa ka tin ko zanga nanga e bani comment na kufa ka te me mutanga manipuler nga pas na mbonga nyame manga bimema fozonga giga bon tamboloka na franc mais on nzamba tshela biso to atozana no zanani liboma abebisa makam akoma na contraire ya bato tant on mona ke na fulu to secret ya mona ke kunye komi danger ko leka mukili mais pourquoi va kati après ça na franc mais bato nyonso ataba beba maboma te bon liboma kati après c'est mbang et ke ba kamel jambangi tout tanga na zonga si maila ki bomote koti liboma ke pembeni soka kati liboma ezo grata ba papier na kosimba nyawa wapi sakana yo bate ya privilège ya pia. Pasteur John ezokota Pasteur John lelo na omona molimo ama kasi parce que basi jonga na kanisaki to solo la yango obetanga déjà mwandambu parce que ndenge na classe là ki yango et comment nga va perturber Pasteur John auto le belo moko ngana kanisaki yo lobela biso ngo par rapport ya ndenge na bonisaki mani mais obetanga mwandambu lisolo ezani lisolo ya bolingo. Est-ce que bolingo ezalaka na classe bolingo tanga toté d'observer au lobano Pasteur John licencié mobile a médecin na grade amné na hôpital moi si avocate mais ba ko kumba na bolingo te 6 mois ba palangani mais ba batanga te ba kumbi bolingo malamu wana engagement oya commune occupation makamu misusu na nzoto elekera ba posa nzoto nebele outa na mwasi muso aza mokonzi na place bachaye ana posa bimana mobala atande banduma bazalaka te mwasi asala kari okobima ne tongo tipo kabike na gagner confesse mobali kwenda lukela kanga voilà mais basio bakendaka ba copie ba débrouiller basalaka akoma lokwa esprit mobali ba posa njote koma ya koluka ndamu yana mwasi muso aza na mbongo na mobali bazaka na ndako tantôt si une semaine donc quand tu vas là la mettre mort ba ko sa bolingo tantôt 3 fois ko leka 7 fois pe belete na loba no polele fo constatation za makamususu vraiment so compagninga ouais eloko wana pe komela lokwa muto azimbo tambo so mone eloko ngo te okozana nzala te tiko kama komi 17h saolia vraiment souci eloko wana koti na mutu ekimisi nzala comment tango ko somba skelo kango to liaki te banda tongo so obo zempe mena ba masa na bango to kota maleo mwa ina nga zana presse tela kama o mon oza na mbongo te aza na contrôle ko ba makambutu oza na mbongo abosa na kanzala ndenge pe makamuse koma na bolingo siko nazo pesa conseil au moni kozanga koyoka na bolingo ezaka ba patron te la plupart ko ela bango po motambongo pe mazaka na zuwa te on a le bano clair o assurance mbongo na ende soko mani motambongo azana mbongo so landaka bolingo wana ou bien moi si na yakala to mobile na yakala o balingana na tango apasi vraiment po ezali bala mususu no mona mobile zoba te akoma bolola mwasi oyo amonaka mwasi na soka boye fopo mwasi wana mobile ajekaka na niveau moko kutika ondema te muto ko bomba mobile na zaika mwasi wana bino bomoni na bisengo bobetele maboko apia ka bino poka za muto ngindi mais kota le kaka na pasi bino so akabela ka bino so bozaka bonga bolinga ye te mais fille wana so mona o komi lolo mama to nani so ka landa ke partout ya simbele kisi ya mbongo te
ayebi nani abomba yana bapiaka musu même chebino bandeko no propre bakobaele yo camarade musu sakoyeba ote bokutani kaka soka lingio na vérité monstile tuti piaka nyonso chebino bando benga na masa zo peso solution mais ye pa bonga te na mukia zo zo kote na compte masa nanga jona zoya soki bochele badi a comme si ndako na kikuko on dirait autorité na yo on dirait des chefs na ndako moko mais moi si nazo sentir que soki na lemba tana pimela mobile nanga mena pesa masa na ye affection à camarade à PSI, on dirait bien venir le bec changer où tu vois les angilelo. Alors bano makamamike. Parce que batu wana batika kana nyongo makanisi na mutu. Ata comme une fois masombele le pango atindi au poto au mona ga yangote pour place au bombae. Deko. Atoloba les kana pia comment na nanya ko respecter yo. Vraiment. Alors bano polele. Ouais. Toloba ga poto loba. Yango moni la plupart ba te belé soka kimite ye kaka. Eh ba ile pende moi si a poto rien. Beli moi si atanga rien kaka ya mboka wana alandi bolingo te alandi ndebo doki motema malamu akuta na difficulté présent ba garçon musoso mona place ko bimia $5 et uti pa mwasi na biba se bibala lelo te bibala lelo ba kuma kota nyongolo la pambaso linga pêcher ngolo munene azin dakala ache or Dakar déjà mis ça du soko kausi ngona fufe kole ekoleka tama tenda kana pambio kanti kwa bwaki Dakar nzoka ndecha pa misangola munene mibala kisasa soko mwana zoko sa manchi pesa ngabo nzoka ndepa kose lobi ya moni natangisa mobile ki akima ko na famille mobile ke akenda akoma na mbongo zo fia pembena cha zemi wana mibala be scronet babiso ndivina so yo kinga na hote original génération oyo pokuta mibala mitema malamu bazaka na tango akala bazaka te tous les jeunes garçons qui ça sur 100 batika au moins 20 pour moi na bango pe rare on dirait mabanga mais ya diamant pour moi nango faut tout molebe ebele mibala qui ça la plupart baba aventurier yango moni mibala kala azaka soka mona ba papa kala te atanga ye moko mais tango ngindi azo présenter moi si mais yondo tanga moi si atanga te comment se présenter moi si era comment ina niveau moko alemba le bité na tiki nzelo l'équipe passe moi si abisa qui pour vraiment moi si aibarabu échec na yo ezaye voilà tango sele kana passe moi si faut coacher yo ouais nalanga très bien papa ko tika te kende kaka kutu bandeko na propre ba ko peksa yo ndeko na biso nyokwami kate eloko wana yakana chata na boutique oteka et puis ko benga se na boutique ya licho akocha yo un mois après so ba mona bando salaire pa be abengani yo mais moi je alingo na fête so ba ka venir na ngesa pa mobile nzela zo kende sa passe ba wololi bisoto so la nzala mais so na tiki mobile ko na danger poste papa kende mino mobile ko zonga ngala la moi c'est comme entraîneur na mais moi c'est atangate moi c'est uta mboka mobile universitaire mais mobile makamba komi na ngona suka lembi po famille ne kutu babite tika po nzela ngo tungisi yo mingi mais moi ça le bité papa ko tika te kende voilà ataliti mbamba moi c'est tinda kende lobi pa esimbi mibali wana ataka moi sina motema libela kitoko obala no komona pena soka ke partout comme ça moi sina premier ministre ko le ka famille vraiment pour na famille ça bandeko musuta ko ma piaka bando peso mbota likolo ndeko na propre ke tala ye azo peso kitsa zo tinda mwana o sentir mwana moko ndire papa na ko wapi yo ba ile okiti yondo zo pepula ngosu na papier na papier mouchato na mbo et là si que zwaka ka bon so ko bon ça to fandi to ba o so tala na biso frère tester ya vie eza o bunga te ko eka poso ko zana position de faiblesse o mitika kana façon nyonso ba kana mingi na miso sentika na lupango ko to monika ya mbelo sentiki ba linginga te ozo forcer affection na makasi yango mon okanga très bien et ana o ba nyokola ye pa kotsa makampa moi si bandi ona ba sala bango bongo na mususu dans le vie du kaka a changé mon thème à sa mutu donc beaucoup les siga moko akoma ko kutuba faute ya bandeko parce que le même mitif bon le rôle nginda alinga subino bazali ba engra bazati le même maman bote akufita za parce que mbelata li papa 500 kaka mais papa nzambo on a bar champion na lo bano soko yokinga original na vie conseil gratuit zanga na yo tout okomana lobi zanga na yo tout mais zaka na dignité ko pesa o valeur yango na lobi na yo ba ingra baza talebe ba garçon mingi mone be na basi ba otama na bala waya faute na bango te bolingo pesa ki na famille bolingo pesa ki na mwasi na mobali et trahir yana bandeko musuba ko bebse lo copie sa oyeba yo zo kansa ba camarade to ka famille na propre
ya na bande muso bongate tango ya kaka bamona ko na badi dollar panzaka bière wana nzoka ndio tukobeta bakopa minene pour jamais son noti kopa salité na kino tala bande kona bilamba sa ya salité na ko kene mai lamba nga tombola na somba tonto boye bitata na la te simba bikana yuti vide pour ceux bazo ina yo même lamba 500 fois tombola maloko leleki ya bango voilà na lo bana yo c'est vraiment songo lingami te atoke fête na tricot mutalati ba fête ko ka zuwa ouais peut-être ça on comprendre parce que John ezo kota yango na je bisayo tambola na ekenge na vie ko bonga ndenge toyebela kale za so za na mbongo nde ba kolokao lelo atambongo te courage kaka bana no bakola na santa bien bimaka na lipapa songa na lipapa ata dimanche tambaka na lipapa mais soka bana baso mona ba osaka na lopango baza à l'aise omona kana lopango dia mal à l'aise koti bana no bakomi na ba mitifebe ebele bokokolela nga bana basalini lopango ya yote yanga te to abiso tu bafute comment ko saka na bana nga de so ndakuka kaka or mwana pa ba teke to ba fute kote bokocha bika epa na biso ya yango yo voilà alors bana makama mike zala tata sagesse maman sagesse bon conseil na pesa yo tozo yo kama oyebi ba rankine mususu ekoleli biso po to sa ba courager kozala frère attaquant n'est pas dit que bibali c'est ça frère attaquer ça ndé emplacement côté ni akimela po bale ya cha bi yo yebi balo betaka match bande bande te soko mochaka bite ngana kotaka na suka mais emplacement na ngeti ndaka na cha bi biso ba oyo est-ce na lega na université rien natangela wapi emplacement vie bon kitwamina ella challenger yo muto tango soka ngazu zuwa nasali yoni est-ce que français na ona koti te angana bien na tiki so to kutana mindele ngana ko bimaza zoba kona ibolo ba munoko ngoto malako baba siko yayo na ngani bon comment mutatanga yo ki fa yuzu zuwa mikolo na Congo to pila bango na challenge bon parce que Congo tala biso te basi ka tala TV poto banga m'en fou OK to ke na TV wapi français na bino bande bito bika bobalo ka po boko sabi biso français milai ya na bano ba schéma challenger ko to ke na boka ke zuwa au moins na to ba challenger de ba to lisaka be kala na ba na to sona ba lokuta eza bongo ba merinyo so Congo na barabati masangesila ba camion termine tongo ba jima sang ba uta ke pays étranger rien mais ba goiga ba ni pays ça pas pasi ba changer ba mona pays kitoko ba yoka ya nani oyeba otelemeleli wapi vraiment de makama mikolo OK fête ba personne invitation fandi côté nini bon on fait na 3e table et on na 8e bon pour ça faire na 8e fête ça va te belé ko beta to le te pour combien belé beaucoup mi ça fait tala quand pas na nga ko teke ozana tani ni pona to ke belé ouais na sani yo ba bengi 8e table 8e table biloko komi muke o ba na tala mbale komi moko na biloko kana te bazo chela tala ko fête na sani mo so nga pamba te ba chelo wangila ai ouais tu na mesa ba kinolebe belé bambolongo to kitoko kewa ko sika sika banga babwa kande batosolo mitu na sa na sani ko tafuna ngona mzala ndo kabikedi mutu to message ko njazo kansa makokoto crash nzoka bolongo dika le shake OK na suka siko mutu e bayambi na suka pasteur John atika na fête toi zelaka era odami abwani na kwenkuna yo kanga très bien on peut se conseil moko sérieux vie eza lokola match vie eza lokola fête na bana makamso zo kanga vie eza lokola bato bake concert soko lingi omona bato bayembaka bien faut faire na côté ninyo komona bango fara bon stade ko tonda bino tu bana concert moko bino tu bozo mona mais ko azaki pembeni ya banani ka omona makambo kitoko ko leka ya musika loi ya vie nde place na olobela sikoyo na mukili yo moko foyeba ngati na zao ko bongana nga eza bomengo te po bomengo ezaka kombo moko topesa ngo lokumu me efanda place bato tokanisa te bomengo ko fanda pa na nga na misu na fola me na esengwa mukio na zoko lokwa na lingango po na zaka pia kere pesa nga raison na mwasi bana bakolo ndire bakendaka vacances me njoko babimata kisasa te na zaka kama bana ba jeu esengo comment mobala voyager ta zaka na kisasa mazokola na esengo pela la kitoko na poka melima bien moko matame bimi pa ndike kisasa tika la boye patron le kana mbongo soko tele patron uti voyage aux États-Unis na Canada na Belgique soko tele ndia kuno bite muto pena ndinga za konginga mais na vérité aza mal à l'aise OK mais na misu apila biso
mais c'est tout na moi ba ko pesa reso ko likanga tanga ko ba ko benga na biso ko tolongo yale aleka mais na kati ya kimia azangi mais bon mengo eza ya ye de kalki ba to compénati parce que loko na tanja mena chaka mutu soko mono za na kimia kumisa nzambe ko za na kimia ne pas que za ndawa kitoko wala na kikuku mais nde bano baso kolela na yo baso kamwa ba melaka miliki te santé euti wapi ba chaka pesa so chaque jour na moto te et là mbeliki ya bibamba ba ponduku tu ya mame so tali pondu na moto ndre mafuta ko ekokate ekokate mo tala bana mo so ba saka ndre ba melaki tina tongo or bana mo pesa ko taina semaine ba melaka ti rare pe asinda kana bulu kutu 100 santé bana kilo lokwa saki ya sime uti wapi vraiment comment moi si ba sala libala te mazaka na senga ko lamba na ndako na nzungu ba milinga ondira la mina na recho foyeba afula ba ko pesa ba technique kimia wane esengo pesa mobile nanga batika ayo ko mekana quartier ko bebana mobile mo ba tutuna kati ataka futa ba nyongo bien te mais moi ça se melembo mondo ataki sango modèle nini à l'aise ma sola sola na bouteille qui mbete éponge ma tout balala ne toko la sagesse on peut se schéma ouais o mati makasi aye bisonde secret ya makambo apete ouais soko yokinga na fungolo ba ouverture ya okanga zala les ozolenga kote oyebite lenga kande yo moko na kokomisa ngalobi koma nzambe sunganga na kola zanga na souci ane kozwela wapi ndeko na pesa conseil tozoyoka vie eza pete to compliquer po to linga kopesa ngo forme te vraiment on peut se conseiller avant que nous zamba boko manyama sebisaka mbeli avana no moni nyama te OK écoutez pas aux en retard te ko sebisaka ai sagesse yo to linga sabo bomi nyama ndo bando sebisa mbeli er banga ndo kata katango yeko mitro trop tard o raté mbala tako kendaki sambo zonga na nyama ko senga bako bolole azo yazoba on peut se bachema wana ba opeso ka tanzu michopo kaka po obili bolole to ena l'air au faux à lekenge ouais oto na pays moko faut ça la attention nzamba pesi biso liberté à tout baka musu boko tsaka na prière etali nzambe te yo moko sala vraiment banga français na anglais te ouais banga nde yo moko poko ko melo nzala te na kozela wapi longola soni ya kotalaka batu comme si soki osali musalo ndire ba kuwolola yo eloko nde kange bele ba koseli enfutema ti enfutema ko ta fandi atalaka so pena enfutema za franc enfutema na logique batu ba na Congo 100 kanga ta 10 nonati bino ko bomi ko tsa pamba sa benga bino vraiment alba no polele vraiment nga na zaka na santé malamu po nzamba changa depuis na yati lelo original est-ce que pile so que sili montre ce qui pile ici. Est-ce que montre Koufi? Montre Koufi, mais pile ici. Côté pile aussi, la montre était. So utano mtamwe ndenge teni pendant 10 minutes ba montre ça gobe montre ko sika nganga ni te pili ndesi so ba changer pili nazo vraiment et son nyo cha pili sika ba kum so changer pili mais montre ça koku ya kokufa et ça la goût ta on comprend on a vivre le quoi pile bon so mo nga na pani c'est que pile nganga ina nga bien pile les années ni nzala voilà so ko liete nzoto ko tana bolembu c'est que fait pile les années tant ko lia nzoto zo ezongi ale magelo ko mo ba tuminga ba comprendre pour moi biso to kola na ba koko banda bo mwana kokola na bakoko eza na avantage bakoko bauta mboka bayela awa oko remarke bana bana mike ata bobeli te basaka biloko moko be batiaka bamakasa batokisi mpo batongola bino mpo courage ezala bakosala biloko moko batie lokwa citron na kati makasa ntango ozomela lokwa mabe me nzoto ozotonga nzoto miku ekuba oko remarke bana bongo babelaka mingi te par rapport a bana lelo babotami mingi me batongola bango te kisi moke toke pharmacie nde totalaki filme topesa mwana kisi mwana tellement kibokoko yete kimindele le kitro na condition via kisasa ya manka mwana kama mwana katikati mai mwana simindela akufi o famille balelinga mwana o memi via lix c'est pas mwana na motela na TV mais ya yo te neti ka bando vivre novela simoko na oyebisa yo biloko wana e perturber concentration yango moni biso bato mwa kala naza penda kala te mais naza parmi bao bakuta mwako ndambo malamu ya Kongo kota suka ebeba vraiment donc na une époque wana natali vraiment ba mikolo nyonso bazali kala batambaki na ma ordre mabe ya kala ezalaki ya makasi koleka ya lelo bato bayebaka te mais ya lelo bimi polele bimi ebele bakumisi yango babangi koleka ya kala ezalaki ya moke mais ezalaki ya makasi vraiment na tout ça on comprend ouais pasteur John pour ce total ba mibi ya kala bazana kisa koleka mibi ya lelo ouais mibi ya kala bazana kisasa me bomona ka été
mais aza muyibi soko tali bar poto ata yili oke na nganga omona so muyibi andenge nini comment muta kote moko na compagnie bimi na 50 filles à goudron bon pas faut même faut boza 5 personnes mais abimi sango ye moko atuki compagnie ko koya tango ko tala kaka ye ba walas voilà babuda bajango ba te ba TV ba samba balekana te la TV est-ce muyibi ni obeta tona miyibi akala faut comprendre mais tande bando sala ngo masqué lelo babimi ebele comme si baleki nzokande pepele ndenge bafille ya lelo basa konyo no lo miyibi akala baza so bakoya bakomeli bino lettre yango na yebisi nazopesa baexemple mpona kolakisa ke bato ya lelo bazokanta bapile akala na koyeba oyo akala bazalaka na maîtrise mpo bazalaki na contrôle technique ya civisme ya vie oyo etikali lelo na poto ezangi na afrique na afrique etikali bapeya kolukaluka soki otali partout ekoti perturbation nazobana makambo so oyoki nga nini nazotire leson mayele ya kibomoto eleki ya classe ya classe ezalaka mpe pesa olipa na kimia ndenge ozosala ozoyede compagnie bazosongisa mbongo somi mutuka ndako okoki kozala mayele ya classe babetelo maboko me kote kofife na bato bolole nga nazosenga bazanga ata mayele ya classe bazala na civisme kozala na boboto baninga mpo mokili ekende malamu soko tali pasi ya Congo nyonso ekoka mpe pesa Congo kimia ningi ezozanga moke basepele ebele balela me mbongo etondi na ndako vraiment mayela kotanga eleki mingi misi bango bagoigoy bamipesi na français sa bakontrole makambo nini tokopesa pays raison bazwi sagesse ya kala ezalaka na bapapa babwaka bapapa bakolisa bango bazalaka na titre malonga te me babomba bango ba 14 personnes na ndako ebele bakoyi bakonzi bautana bandako bazalaka 9 13 bon bapapa kala bazalaka bobota ta bana boti te fasenga bavanda bapapa kala mais soki otali salaire na ye na baonatra na basogeira na bashani oyo babiloko totanga wana na bakompagnie moko ya kalakala soki oyoki bakompagnie moko baosepete babata voilà otali papa salaire na ye eleki même pas $150 kende na ndako azobomba plus de 14 personnes bazotanga epuis kondima teke ndako elala nzala konte oni tata azalaki na mbongo ya moke esa ekonzona bakabomba bana malamu bana ono ore bayiba mayelo bapapa bakolisa bango ntango bango bakoli bakomi bato babongi bawangani makambo ya bapapa loka bapapa batangaka bien te soki bamayele te bango na bango bakutani oyo français atangaki na louvain na avar na wapi na lovanyu ntango basangani bakanisi mayele batanga nde kopia raison na pays ti lelo manka ya kosakana te ayebisa yo vraiment naloba polele eloko passer John Olobi ezalaki vraiment il fallait tosola yango mais anticiper esalinga bien nalobela yango kaka lelo tozoko observer na kini na biso on dirait valeur ya mbongo edépendre na mutu omona mutu mosusu azala na mbongo ebele me ndako na ye malonga te asisa yango na babar na baloyenge me mutu moko aza na mbongo ya moke ma osala commerce aotangisa mpe eza boye problème d'abord eza ya mbongo te po mbongo mutu to atomoni mobola azaka na mbongo po ti akomaka lobi seka azaka na mbongo ebombaka ye kosimba mbongo mutu nyonso asimbaka mbongo kozala na mbongo ebele nde epesamela bato nyonso tu te oyo bazalaka nango neti baza ya mike nde babimaka na konto lokola baleki bao bazwaka mpo bao bazwaka bayebi kopesa vika na loyenge esa bapesa vi na bango raison kobomba bango oyo babima na mbongo ya moke babimaka lokola bazanga miso ntina na miso ya bato oyebi mutu alingaka ndako atayelaka oyo aza te okomoi na lipapa kupe ekatana comme si bolole meke no ta ndako bato azobomba ya kilo ti azobima azosala susi ne kaka mwasi na ngai na bana bakokola ndenge nini pene ya libala eza te kotia mwasi alliance eza bien mpo na raison me okoyi mpe kotia alliance obangisi biso me na bolingo solo eza te bateyaka binoko naoloba no polele okomona mosusu atia alliance kuta so bomoi na alliance bopesi ye raison ke lokola bala aza à l'aise toka nde bafille nyonso ya quartier botikaka so olanda bango nzoka bakopaki ndumba yango wana me na alliance na loboko oyo bozomona kutu sa alliance ondire mutu mabe nzoka mutu malamu ye wana koma mutu abetaka kope aza na mwasi kutu abala ye te mandika kotia bafille ya quartier lisu litoi te civisme wana me atanga te or bato babebisaka mokili bato batanga te ebele bayayakala batanga te me babatelaka fille lokola baleki ya université koma batosa baleki baninga ti lelo bapesa bango valeur ke nabebisa ye te akola na miso na nga nasaka na nga kopa melonga te me nazoka balare nakendaki kala komela na nga eza yanga mpo depuis mwasi alinganga nazaka momeli banda natie fille litoi akomi yanga natikala awa fille wana te aza pembe ata aza mwinda auti wapi mwatie litoi eza te conscience ya moto atanga te ezofundaka nalinga peti oyo te mpo aza mwana ndeko na nga ya quartier euti wapi ezangi lelo ebele basisi classe nazoba bano polele tala bango français me eloko wana babuka mwana na yo propre akomi na age ya mwana na ye soki oyo oza ta kolinge mpo oza piaka aprofite
Mais t'as la français na munoko, poste pe na muna na pays. Ya munene. Ya munene. Au diriger pe bato be ba pesi ba benge chef. Mais na sima ndumba ko le kapaka juma. Vraiment. Ah na lubu na meminga ngambu ai tala. Parce que John na meminga mbute alobine kaka po eza toli ya pete. O sepeli na yango, o saleli, o sepeli na yango te yoka. Dès qu'on a fait ce conseil. Ouais. Quelle bonne période de tout ça. So ko zotambo na batambongo contrôler la technique pour pia kana ko profiter ça so ba bêtise ça nga mutuna makuru. Vraiment, vraiment. Alors ba no clair. Ouais. Quelle bonne pia kana me mango ekenge. So ko lingolenga pia makasi kanisa gatin. Ko zanga nanga ebani. Comment na kufa kate me mutanga manipuler nga paza na mbongo nyame manga bime mema. Pozonga giga. Bon. Tambolaka na franc mais on nzamba tshela biso to atozana no zanani liboma abebisa makam akoma na contraire ya bato tant on mona ke na foule to sekra ya mona ke kune komi danger ko leka mukili mais pourquoi pas kati après ça ça na franc mais bato nyonso ta babeba maboma te bon liboma kati en France mbang et ke ba kamesa mbangi tout tanga na zonga si maela ki bomote koti liboma ke pembeni soka kati liboma ezo grata ba papier na simba nyawa wapi sakana yo bate ya privilège ya pia. Pasteur John, Pasteur John, lelo na homo na molimo ama kasi parce que si je on a kanisa ki to solo la ngo o betanga déjà mwandambu parce que ndenge na classe là ki ngo et comment on va perturber Pasteur John auto le belo moko ngana kanisa ki yo lo bela biso par rapport ya ndenge na bongisa ki mani mais o betanga mwandambu li solo ezani li solo ya bolingo. Est-ce que bolingo ezalaka na classe bolingo tanga toté d'observer au lobano Pasteur John licencié mobile a médecin na grade amné na hôpital moi si avocate mais ba ko kumba na bolingo te 6 mois ba palangani mais ba batanga te ba kumbi bolingo malamu wana engagement oya commune occupation makamu misusu na nzoto elekera ba posa nzoto nebele outa na mwasi muso aza mokonzi na place bachaye ana posa bimana mobala atande banduma bazalaka te mwasi asala gari okobima ne tongo tipo kabike na gagner confiance mobali kwenda lukela kanga voilà mais basio bakindaka ba copie ba débrouiller basalaka akoma lokwa na esprit mobile ba posa njote koma ya koluka luka ndamu yana mwasi muso aza na mbongo na mobali bazaka na ndako tantôt si une semaine donc anti balala ka mbetu moko bakosa bolingo tantôt 3 fois koleka 7 fois pe ebelete na lo bano polele po constatation za makamususu vraiment so comprendre nga ouais eloko wana pe komela ka lokwa muto azimbongo tambola so mona eloko yango te okozana nzala te tiko kama komi 17h saolia vraiment souci eloko wana ekoti na mutu ekimisi nzala comment tango kosomba parce que eloko yango toliaki te banda tongo so obesoin pemena ba masa na bango tokota maleo mbai nanga ozana pressé tala kama omona ozaka na mbongo te azaka na contrôle ko ba makambutu ozaka na mbongo abosana ka nzala ndenge pe makamuse koma na bolingo siko nazo peso conseil omoni kozanga koyoka na bolingo ezaka ba patron te la plupart ko ela bango po mutambongo pe mazaka na zuwa te ona lo bano clair o assurance mbongo na ende soko mani mutambongo azana mbongo azolanda ka bolingo wana ou bien mwasi na yakala to mobile na yakala o balingana kana tango apasi vraiment po ezali bala mususu no mona mobile zoba te akoma bolola mwasi oyo amona ka mwasi na soko aboye fopo mwasi wana mobile ajekaka na niveau moko kutika ondema te mutu akobomba mobali ezali ka mwasi wana bino bomoni na bisengo bobetele maboko apiaka bino po kaka za mutu angindi mais kotale kaka na pasi bino so akabelaka bino so bozaka bonga bolinga ye te mais fille wana ozomona okomi lelo mama to nani soki alandake partout asimbele kisi ya mbongo te ayebi nani abomba eyana bapiaka mosusu même chez bino bandeko no propre bakobayele yo camarade mosusu akoyeba ote bokutani kaka soki alingi na vérité monkile tuti piaka nyonso chez bino bando benga na masa azopesa solution mais ye pa bonga te na moke azozo azokotia na konte masa na nga john azoya soki botiele badi akomisi ndako na kikuku ondire autorité na yo ondire de chef na ndako moko mais moi si nazo sentir que soki nalembi ata na pimela mobile nanga mena pesa masa na ye affection ya camarade apesi yo on dirait bien venir lobe ko changer uti wapi ezangi lelo naloba no makama mike parce que bato wana batikalaka na nyongo makanisi na mutu ata komi mfwa masombele lopango atindi opota omonaka yango te po place obomba ye ndeko atoloba leka na pia komona nani ako respecter yo vraiment naloba no polele ouais tolobaka po toloba yango moni la plupart bato belé soka kimi te ye kaka ba ilo pende mwasi ya poto rien beli mwasi atanga rien kaka ya mboka wana alandi bolingo te alandi ndebo
donc motema malamu akuta na difficulté présent ba garçon musoso mona personne ka bimia $5 et uti pa mwasi na bi ba se mibala lelo te mibala lelo ba kuma kota nyongolo la pambaso linga pêcher ngolo munene azin dakala ache or Dakar déjà mis ça du soko kausi ngona fufe rolé ekoleka kama tenda Dakar na pambio kanti ko abwaki Dakar nzo kande tapa misangola munene ya munene mibala kisasa soko mwana zoko sa manchi pesa ngabo nzo kande pa kose lobi ya moni natangisa mobile ki akima ko be na famille mobile ke akenda akoma na mbongo azo fia pembe na chaeze zemi wana mibala be scronet babiso ai so yo kinga na hote original génération oyo pokuta mibala mitema malamu bazaka na tango akala bazaka te tous les jeunes garçons qui ça sur 100 batika au moins 20 pour moi na bango pe rare on dirait mabanga mais ya diamant pour moi na ngo fotu molebe ebele mibala qui ça la plupart baba aventurier yango moni mibala kala azaka soka mona ba papa kala te atanga ye moko mais tango ngindi azo présenter mwasi mais yondo tanga mwasi atanga te comment se présenter mwasi era comment ina nifo moko alemba le bité na tiki nzelo l'équipe passe mwasi abisa ki epo vrai mwasi aibarabu échec na yo ezaye voilà tango sele kana passe mwasi faut coacher yo ouais nalanga très bien papa ko tika te kende kaka kutu bandeko na propre ba ko peksa yo ndeko na biso nyokwami kate eloko wana yakana chata na boutique oteka et puis ko benga se banga na boutique ya licho akocha yo 1 mois après ça va mon bando salaire pas be abengani yo mais moi je alingo na fête ça ba venir na ngese pas mobile nzela zo kende ça passe ba wolo li biso to zola la nzala mais so na tiki mobile ko na danger poste papa kende er bino mobile ko zonga ngala la moi je comme entraîneur na mais moi je atangate moi je uta mboka mobile universitaire mais mobile makamba komi na nguna suka lembi po famille ne kutu babite tika po nzela ngo tungisi yo mingi mais moi ça le bité papa kotika te tikende voilà ataliti mbamba moi c'est tinda kende lobi pa esimbi mibali wana achaka mwasi na motema libela kitoko obala no komona pena soka ke partout comme ça mwasi na premier ministre ko leka famille vraiment pour na famille ça bande ko musuta ko ma piaka bando peso mbota likolo ouais ndeko na propre ke tala ye azo peso kitsa zo tinda mwana o senti mwana moko ndire papa na ko wapi yo ba ile okiti yondo zo pepula ngosu na papier na papier mouchoir to na mbo ela sike zwaka ka bon so ko bon sa to fandi to ba o so tala na biso frère tester ya vie eza o bunga te ko eka poso ko sana position de faiblesse o mitika kana façon nyonso ba kana mingi na miso sentika na lupango ko to monike ya mbelo sentiki ba linginga te ozo forcer affection na makasi yango monde okanga très bien et ana o ba nyokola ye pa kota makampa mwasi bande ona ba sala bango bongo na mususu dans le vie du kaka a changé mon thème à sa mutu donc beaucoup de siga moko akoma ko kutuba faute ya bandeko pour que le même mitif bon le rôle nginda alinga subino te bazali ba engra bazati le même maman bote akufita za parce que mbelata li papa 500 kaka mais papa nzambo on a bar champion ouais na lo ba no soko yo kinga original na vie conseil gratuit zanga na yo tout okomana lobi zanga na yo tout mais zaka na dignité ko pesa o valeur ouais yango na lobi na yo ba ingra baza talebe ba garçon mingi mone be na basi ba otama na bala waya faute na bango te bolingo pesa ki na famille bolingo pesa ki na mwasi na mobali et trahir yana bande ko musuba ko bebse lo copie sa oyeba yo zo kanisa ba camarade zo ka famille na propre yana bande o muso bonga te tango yaka ka bamona ko na ba $10 panza ka bière wana nzo ka ndio tukubete ba kopa minene pour jamais son noti kopa salité na kino tala bande ko na bilamba sa ya salité na ko kene mai lamba nga tombola na somba tonto boyebi tata on la te simbo bikana yuti vide pour ceux bazo ina yo même lamba 500 fois tombola maloko leleki ya bango voilà na lo bana yo c'est vraiment songo lingami te atoke fête na tricot mutalati ba fête ko ka zuwa ouais et puis ça on comprendre parce que John ezo kota yango na jebisa yo tambola na ekenge na vie ko bonga ndenge toyebela kaleza so za na mbongo nde ba koloka o lelo atambongo te courage kaka bana no bakola na santa bien bimaka na lipapa songa na lipapa ata dimanche tambaka na lipapa mais soka bana basomona ba osaka na lupango baza à l'aise omona kana lupango de mal à l'aise koti bana no bakomi na ba mitifebe bokokolela nga bana basalini lupango ya yote yanga te to abiso to bafute comment kosaka na bana ngade to ndakuka kaka or mwana pa ba teke to ba futel côté bokocha bika ipana biso ya yango yo voilà na lo bana makama mike ouais zala tata sagesse maman sagesse bon conseil na pesa yo tozo yo kanga oyebi ba rankine mususu e koleli biso poto sa ba courager ouais
Cause à la frère attaquant n'est pas dit que le bibal. C'est ça, c'est ça. Frère attaqué c'est un emplacement. Ouais. Côté ni akime la po balé ya cha bi. Yo yebi balo betaka match bande bande te sur mochaka bité. Ngana kota na suka mais emplacement na ngeti ndaka na cha bi. Biso ba oyo. Ah. C'est na légal université rien. Na tangela wapi. Emplacement vie. Bon. Qui tuamina. Elle Challenger. Challenger. Yo muto tango so kanga zuwa. Na sali yoni. Est français na ona koti. Anglais na bien na tiki. So to kutana mindele ngana ko bimazo zoba. Ko na bolo bamuno kwango to malako baba. Siko yayo na ngani. Bon. Comment mutatanga yo ki fa yuzu zuwa mikolo na Congo. Ah. To pila bango na challenge. Bon. Parce que Congo tala biso te basi ka la TV poto banga m'en fou. OK. To ke na TV wapi. Français na bino bande bito bika bobalo ka po sabi biso. Français Milai. Ya na bano ba schéma. Challenger ko to ke na boka ke zuwa. Au moins na ko ba challenger de ba to lisaka bekala na ba. Ouais. Na to sona ba lokuta. Eza bon. Ba merinyo so Congo na barabati masangesila ba kamie temi na tongo ba zuma sang. Ba uta ke pays étranger. Rien. Mais ba goigo ba bani pays ça pas. Pasi. Ba changer mon pays kitoko. Ba yo kana ya nani? Oyeba. Ah. Otelemeleli wapi? Vraiment. De ma mikolo. OK, faites ma personne invitation fandi côté nini? Bon. On fait na 3e table et ton na 8e. Bon. Pour ça faire na 8e fête ça va te belé ko beta to le pour combien belé beaucoup mi ça fait. Tala kande pas na ko teke ozana tani ni pona toke be. Belé. Ouais na sani yo. Ba bengi 8e table. 8e table. Biloko komi muke. Oba na otala mbale komi moko na biloko kana te bazo chela. Tala ko fête na sani mo songa pamba te ba chelo wangila. Aïe. Tu na mesa ba kinole be. Belé. Bambolongo to kitoko kewa ko sika sika banga babwa kande batolo mituna sa na sani kotafuna ngona mzala ndo kabikedi mututo message ko njazo kanta makokoto krat nzoka le shake OK na suka siko muto ba yami na suka Pasteur John atika na fête toi zelaka era odami na ebisi yo na kwenku na yo kanga très bien na opeso conseil moko série vie eza lokola match vie eza lokola fête na bana makamso zo kanga vie eza lokola bato baké concert ouais soko lingi mona bato bayembaka bien faut faire na côté ninyo ko mona bango fara bon stade ko tonda bino tu bana concert moko bino tu bozo mona mais ko azaki pembeni ya banani ka mona makambo kitoko ko leka ya musika loi ya vie ndé presse na olobela sikoyo na mukili yo moko foyeba ngati na zao ko bonga na nga eza bomengo te po bomengo ezaka kombo moko topesa ngo lokumu me efanda place bato tokanisa te bomengo kofanda pa na nga na misu na fola me na esengo mokio nazwaka lokola na lingi yango mpo nazaka piakere epesi nga raison na mwasi bana bakolo ndire bakendaka vakasi me njoko babimata kisasa te naza kaka me bana bazwi esengo koma mobali avoyage ata azaka na kisasa me azokola na esengo mpe alalaka kitoko na poka meli babiari moko matama ebimi mpo nabike kisasa etikala boye patron alekaka na mbongo soko tale patron uti voyage na États-Unis na Canada na Belgique soko tale ndeko no bite muto pena ndenge aza konginga mais na vérité aza mal à l'aise OK mais na misu apila biso mais c'est to na moi ba ko pesa reso ko likanga tanga ko yeba ko benga na biso ka tolonga yale aleka mais na kati kimia azangi mais bon mengo eza ya ye de kalki ba to comprendre parce que loko na tianja mena chaka mutu soko mono za na kimia kumisa nzambe kozana kima ne pas que ozanda wa kitoko ola na kikuku mende bano bazokolela na yo bazokamwa bamelaka miliki te santé euti wapi batiaka mpe soso chaque jour na moto te elambeliki ya bibamba bapondukutu ya mamemame so otali pondu na moto ndire mafuta ekoka te ekoka te moko tala bana moso baosaka na ndire bamelaki ntina ntongo or bana ngo mpe soko tai na semaine bamelaka ti rare mpe asindaka na bulukutu 100 000 sante ya bana kilo lokola saki ya sime euti wapi vraiment koma mwasi basala libala te mazaka na esenga kolamba na ndako na nzungu ya milinga ondire alambi na recho foyeba afula bakomi apeso bateknike so kimia wana esengo peso mobali nanga batika ayo bakomeka na quartier bakobebana mobali batutuna kati ataka futaka banyongo bien te mais moi ça se melembo mbondo ataki sango ya modèle nini à l'aise masolo solo na bouteille qui mbete éponge makoto balala netoko aïe la sagesse on peut se schéma ouais
omati makasi hein ayebi so nde secret ya makambo apete ouais soko yokinga na fungolo ba ouverture ya okanga zala les ozolenga kote oyebi te lenga kande yo moko na kokomisa nga lobi koma nzambe sunganga na kola zanga na souci ande kozwela wapi ndeko na pesa conseil tozoyoka vie eza pete to compliquer po to linga kopesa ngo forme te vraiment na pesa conseil avant que ndezamba boko manyama sebisaka mbeli avana no moni nyama te OK autant bon coûte pas aux en retard te ko sebisaka ai sagesse yo to linga sobo bo minyama ndo bando sebisa mbeli baninga ndo kata katango yeko mitro tota orate mbala tako kendaki sambo zonga na nyama kosenga senga bako bolole azo yazoba na pesa ba shema wana ba opeso ka tanzu michopo kaka po obili bolole to ina l'air au faux ale kenge ouais o atona pays moko faut ça la attention nzamba pesi biso liberté à tout baka musu bokotaka na prière etali nzambe te yo moko sala vraiment banga français na anglais te ouais banga nde yo moko poko komelo nzala te na kozwela wapi longola sonia kotalaka bato comme si soki osali musala ondire bakowolola yo eloko nde kangi ebele bakoseli enfutema ti enfutema kote afandi atalaka soki pena enfutema aza vrai enfutema na logique ya bato baa na Congo 100 akanga ata 10 nonati bino moko bomikotisa pamba sabenga bino vraiment ala banopolele vraiment eloko nde kangi ebele bakoseli enfutema ti enfutema kote afandi atalaka soki pena enfutema aza vrai enfutema na logique ya bato baa na Congo 100 akanga ata 10 nonati bino moko bomikotisa pamba sabenga bino vraiment ala banopolele vraiment bino mobala kozonga ngala moi j'ai comme entraîneur na mais moi j'ai tangate moi j'ai uta mboka mobala universitaire mais mobali makamba komi nango na suka lembi po famille ne kutu babite tika po nzela ngo tungisi yo mingi ba engra bazati le même maman bote akufita za parce que li papa 500 kaka mais papa nzambo na bar champion ouais na lo bano soko yokinga original na vie conseil gratuit zanga na yo tout zanga na yo tout okomana lobi zanga na yo tout mais zaka na dignité ko pesa o valeur ouais yango na lobi na yo ba ingra baza talebe ba garçon mingi mone be na basi ba otama na bala waya foti na bango te bolingo pesa ki na famille bolingo pesa ki na mwasi na mobali et trahir yana bande ko musuba ko bebse lo copie sa oyeba yo zo kansa ba camarade zo ka famille na propre ma sola sola na bouteille qui mbete éponge ma tu balala neto ko aïe la sagesse on peut se schéma ouais o mati makasi hein ayebi so nde secret ya makambo apete ouais ba ilo pende mwasi ya poto rien beli mwasi atanga rien kaka ya mboka wana alandi bolingo te alandi nde doki motema malamu akuta na difficulté présent ba garçon musoso mona personne ka bimia $5 et uti pa mwasi na bi ba se mibala lelo te mibala lelo ba kuma kota nyongolo la pambaso linga pêcher ngola munene azinda kala ache or Dakar déjà mis ça tu soko kausi ngona fufe kole ekoleka kama tenda Dakar na pambio kanti ko abwaki Dakar nzoka nde chapa misangola munene mibala kisasa soko mwana zokosa manchi pesa ngabo nzoka nde pa koselobi akoma na mbongo azofia pembeni na chaise zemi wana mibala be scronet babiso mibala kisasa la plupart baba aventurier yango moni mibala kala azaka soka mwana ba papa kala te atanga ye moko metango angindi azo présenter mwasi mais yondo tanga mwasi atanga te comment se présenter mwasi outa na mwasi muso aza mokonzi na place bachaye ana posa bimana mobala atande banduma bazaka te mwasi asala gari okobima ne tongo tipo kabike na gagner confiance mobali kwenda lukela kanga voilà mais basio bakindaka ba copie ba débrouiller basalaka akoma lokwa na esprit mobile ba posa njote koma ya koluka ndamu yana mwasi muso aza na mbongo na mobile bazaka na ndako tantôt si une semaine donc quand tu vas là la mettre mort ba ko sa bolingo tantôt 3 fois koleka 7 fois pe ebelete na lo bano polele po constatation ça makamususu vraiment so kompanenga ouais ayebi nani abomba yana bapiaka musu même chebino bandeko no propre ba ko baile yo camarade musu sa koyeba ote bokutani kaka soka lingio na vérité mon style tuti piaka nyoso chebino bando benga na massa zo peso solution mais ye pa bonga te na mukia zo zo kote na contexte massa nanga John azoya soki bochele badi donc baile yo kiti yondo zo pepula musu na papier na papier mouchoir to na mbo et là si que zwaka ka bon musu soko bongisa to fandi donc ba ozo tala na biso frère tester ya vie eza okubunga te eka poso kozana position de faiblesse okomitika kana façon nyonso bakana mingi na miso santika na lupango koto monika ya mbelo santiki balinginga te ozo forcer affection na makasi yango monde okanga très bien et ana oyo banyokola ye pa kota makampa mwasi bandi ona ba sala bango bongo na mususu dans le vie du kaka pozonga giga bon
tambolaka na franc mais o nzamba tiola biso to atozana no zanani liboma abebisa makambo akoma na contraire ya bato tant mona ke na foule to sekra ya mona ke kune komi danger koleka mukili mais pourquoi va kati après ça ça na franc mais bato nyonso ata babeba maboma te bon liboma kati a France mbang eke ba kamesha mbangi tout tanga zonga si maela kibomote koti liboma ke pembeni soka kati liboma ezo grata ba papier na kusimba nyawa wapi sakana yo bate ya privilège pia yango na je bisayo tambola na ekenge na vie kobonga ndenge toyebela kaleza so zana mbongo nde bakolokao lelo ata mbongo te courage kaka bana no bakola na santa bien bimaka na lipapa songa na lipapa ata dimanche tambaka na lipapa mais soka bana basomona ba osaka na lopango baza à l'aise omona kana lopango dia mal à l'aise koti bana no bakomi na ba mitifebe ebele bongo kolelanga bana basalini lopango ya yote yanga te to biso tu bafute koma kosaka na bana ngade to ndakuka kaka peine ya libala eza te kotia mwasi alliance alliance eza bien mpo na raison mais koyepe kotia alliance obangi biso na bolingo solo eza te bateyaka binoko Pasteur John naoloba nopolele conscience ya moto atanga te ezofundaka nalinga peti oyo te mpo aza mwana ndeko na ngai ya quartier euti wapi ezangi lelo ebelo basisi classe nazoloba nopolele tala bango français mais eloko wana babuka mwana na o propre akomi na age mwana na ye soki oyo oza te kolinge mpo oza piaka aprofite vraiment mais tala français na munoko poste pe na mwana na pays ya munene au diriger pe bato ebele ba pesa ba benge chef mais na sima ndumba koleka paka juma vraiment ana lubu na meminga ngambu ai vraiment koma mwasi basala libala te mazaka na senga kolamba na ndako na nzunga milinga ondira la mina na recho foyeba bola afula bakoni peso ba technique kimia wana esengo peso mobile na ngaba tika ayo ko mekana quartier ko bebana bango na bango bakutani wa français tangaki na Louvain na Avar na wapi na Louvain tango basangani bakanti mais ele batanga ndiko pia raison na petit lelo manka ya kosakana te ai bisayo vraiment nalo bapolele to tango soka ngazu zuwa na salioni est français na ona koti te angana bien na tiki so to kutana mindele ngana ko bimaza zoba kona ibolo bamunoko ngo to malako baba siko yayo na ngani bon comment mutatanga yoki fa yuzu zuwa mikolo na Congo to pila bango na challenge bon passe à Congo tala biso te basira to tala TV poto banga m'en fou OK to ke na TV wapi français na bino bande bito bika bobalo ka po boko sabi biso nazo bano makambo so yokinga ni nazo tirer leçon mayele ya kibomoto eleki ya classe ya classe ezala ka pesa olipa na kimia ndongo zo sala zo ide compagnie bazo sonke lombongo so mimutu kanda ndako ba ose pete babata voilà otali papa salaire na eleki même pas $50 kende na ndako so bomba plus de 14 personnes bazo tanga puis ondima teke ndako ilala nzala voilà contrôle ni tata saki na mbongo mukesa ikonzona baka bomba bana malamu obagenda otala mbale komi moko na biloko kana te bazochela tala ko feti na sani mo songa pamba te bachelo wangila ai turi na mesa bakinelebe ebele bambolongo to kitoko kewa ko sika sika banga babwaka nde batolo mituna na sani kotafuna ngona nzala ndo kabikedi mutu to mesa soko njazo kata makokoto krat yango moni biso bato mwa kala naza penda kala te mais naza parmi bao bakuta mwako ndambo malamu wa Congo kota suka vebe ebeba vraiment donc na une époque wana sikoyo na mukili yo moko foyeba ngati na zao kobonga na nga eza bomengo te po bomengo ezaka kombo moko topesa ngolo kume efanda place bato tokanisa te bomengo kofanda pa na nga na misu na fola mais na esengo mukio na zoko lokwa na lingiango mpo na zaka pia kere pesa nga raison na mwasi bana bakolo ndire bakendaka vacances mais njoko babimata kisasa te na zaka kama bana ba jouer esengo comment mobala voyage ta zaka na kisasa mazokola na esengo pela la kitoko na poka melima biari moko matame bimi pa bike kisasa tika la boye patron le kana mbongo soko tele patron tu voyage aux États-Unis na Canada na Belgique soko tali ndia kuno bite muto pena nenga za konginga mais na vérité aza mal à l'aise OK mais na misu apila biso na vivre le quoi pile bon soko moninga na pani seke pile nganga ina nga bien pile ezani ni nzala voilà soko liete nzoto ko tarna mabolembu seke pile ezangi tango ko lia nzoto ezo ezongi